Fally chance. Concert omonaka Fally ye moko akoyemba 40 chansons ye moko. Eh mabe. So ba Wera basala ngo Wera sa yemba nyonso ye moko. Ezali kaka tetano tano nga fule oyo ajeje ajani. Hein? Eza kobeba. Musique ya Congo. Musique ya Congo eza kobeba. Kasi Fally aza, Shusha alobi musique ebebi. Musique eza kobeba. Kasi Ferre aza. Musique eza kobeba. Musique eza kobeba. Koffi aza. Libela nga nayebi soki musique eza kobeba. Wera asimbaki Ferre makasi. Koffi asimbi Fally na loboko. Atomboli ye apesi ye makambo. Lelo omoni lelo oyo baza ba sommet. Bongo ba oyo bakoya nsima. Ba oyo bakoya bana ya Fally, bana ya Ferre, Ferre asimbi nani? Pita yo pe yo ba video nini ozo ebele epa na nga boye ndeni? Ba video ya nini? Ya mutakosi. Keba na yo ya ba mutakosi no wana eh. Ozo sala ngo bon poani. Mabele wana il faut bota emelisa bana etelemi kaka boye moto akitsonga aza te. Obi? Mabele ya Cynthia ya kotelema moko. Eh. Ingénieur bravo. Yo na couche de poulet. Oui, azalaka mwasi ya Joël Kimwaki. Cuisse de poulet soko bala masa balaka kala. Joël Kimwaki ndeko na nga. Non, eyebana eyebana nango. Azalaka mwasi oyo pena Joël azui jeep na ye apesi papa ba cuisse. Jeep wana mbongo kaka ya jeep papa ma bako bala cuisse ma moto esili mais apesa pona cuisse. Cuisse wana azali na mwana moke. Succès ebele makambo ebele na succès te ozonionga na rancune na cuisse de poulet ozalaka bambanda yo na cuisse de poulet okenda ozalaka bambanda na cuisse de poulet jamais hein toweli nani mobali nini yango alinganga mobali nini yango olinganga alinga su cuisse de poulet soki mobali alingi akolinga cuisse de poulet te Soki pe mobali aza ya cuisse de poulet shusha po oya te. Parce que ba ba Werrason bakomi na ba age ya retraite hein. Hein? Bakomi deja na ba age ya retraite. Shusha. Oui, oh. Yaya ba Werra basali mingi. Eza na eloko moko te oyo okosala su na vie ya Werrason oyo ekoningisa su Werra. Ba Werrason bazosala ka po ba fan ba na posa papa toyoka kala toza na posa toyoko lisusu. Ah, oh. Wera asali mingi abimisi wera aza na bana aza na bakoko akomi na bakokolo moto asi akomi fatigue surtout ntango akomi su na Cindy mamasi Oh. Ndimela nga ke concert ya hippodrome wana ata nde bato baoloba eza carnaval eza boye eza boye eza boye wana eza kaka bato il faut baloba quand on parle de hippodrome mama mama si bakotia yo otie Céline Dion otie mama si otie Céline Dion toza na baproduit na Congo mais likolo mutu ngai kingani ngai kingani tokoma koperdre bavaleur ya bato. Musique likolo nga nakumisaka kingani yango moyen toyeba valeur ya Cindy te moyen toyeba valeur ya Koffi te toyeba valeur ya oyo te toyeba valeur ya JB te toyeba valeur ya batu te. Luanda eyebi yo oza ndumba, Luanda eyebi yo oza bula, Luanda eyebi yo oza lesibien, Luanda eyebi yo obimaka na basi ya mabala batu, Luanda eyebi yo nyonso wana shusha yo shusha. Wana kaka ngai. Oyebi ke succès un moko ya bien. Boboti. Mais succès eza bien, hein? Succès mpenza eza bien. Merci beaucoup, amis fidèles internautes. Merci beaucoup, téléspectateurs. J'espère qu'en ce net moment, vous êtes tellement nombreux. Il y a l'émission na bino. Oh, bolingaka mingi. Donc, on est sur www.idéologie TV, David Wembe, Masolo, ya balabala, comme d'hab, Belé, na bino, toutes les choses qui se passent ici en Angola. Esengaka David Wembe na lakisaka bino yango, na betelaka bino ba masolo yango ndenge nini esepasaka vraiment na mboka oyo. Masolo ya balabala lelo toza bongo na Shusha Lumière. Et Shusha Lumière azali chroniqueuse, donc et avec Shusha Lumière on va essayer de parler à long et à large ba réalité ya musique na niveau international. Na ba bonne ya batutu oyo balandaka masolo ya balabala tellement toza na janvier, donc toza obligé to souhaiter bino ba meilleurs vœux. Shusha Lumière, hey, très bien habillé. Boa tarde, Shusha Lumière. Si, boa tarde, David Ewembi, masolo ya balabala. Lumière. Oui. Ça va? Oui, ça va très bien. Quand ozomona comme d'habitude, hein, nga penza super bien. Shusha mona nti ezotala yo, balinga bayeba nanu. Shusha Lumière okenda wapi? Tomonanaka susu te, susu ozoyokana te. Okomaka heure moko ma publication moko na Facebook, ozongi na yo. Qu'est-ce qui se passe avec Shusha Lumière? Merci beaucoup David Ewembe. Donc euh, masolo ya balabala talaka rayo babi nga nabengaka yo garçon le noir euh, sans brokinon kokanisa Shusha Lumière na année 2025 boye esali nga bien. Premièrement, nazo souhaiter mpe ba meilleurs vœux na nga na bato nyonso oyo bamona ngai kala, baoyo balingaka nga, bapatron na nga, baoyo mpe batikaki ngai te, de près, de loin, na baprière na bango envers moi. David Ewembi, Shusha Lumière asali 2 ans azomonana su na média te parce que nabotaki. Hein? Shusha Lumière auti obota. Alembe bino, c'est-à-dire yo moto obetano makambo na yo. Oui, Shusha Shusha Lumière osali nini? Nauti obota. Yo boti? Oui, Shusha Lumière aboti. Bo nabota te nde bo naza mobali. Bata un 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 wana te, entre parenthèse. Ote entre Nazongelo, nazongelo mpenza, nazongelo, fais confiance. Tala, Nazongelo. naye koselebele te. Donc Shusha Lumière auti kobota, donc aza na bebe. Nzambe apesi ngai lipamboli parce que eza na ebele bazoluka mbongo, bakende bapoto, mpo lelo poto nde makambo. Bato nyonso baomika bakende poto, bamosusu baluka mbongo, basala mapangu. Me nga Shusha nabundi mingi na mboka oyo. Nzambe epasa avisita nga na ndenge na ye, ndenge asengaki avisite nga. Me likolo nango apesi nga lipamboli oyo naluka mingi na vie. Parce que libala, David Ewembi, libala Nzambe ayebi. Nga na koya na part na nga, bamama oyo abotanga abali après kobota biso misato, alati voile. Or soki alobaki nazela voile mpo nabota nanu, nabala après kobota nsima, me babiso bashusha toza te. Donc namonaki Nzambe apesi nga lipamboli ya mwana ata nano nabali te, mpo babali nga te, mpo bato mingi bayebi Shusha babotisi ye, me babali ye te. Ya, donc Shusha babotisi ye, babotisi nga, babali ngai te, me bapesi kaka badroit oyo esengaki kopesa, badroit oyo esengaki kopesa, bapesi yango. Kote wana motu naza na ye aza responsable, apesaki mpenza makambo nyonso. Shusha Lumière, absence ya média parce que nabotaki. Shusha Lumière, etake chroniqueuse, olandelaka mingimingi musique. Selon yo, Shusha, na minute oyo musique congolaise ezotambola ndenge nini? Bon, sans te mentir, David, masolo ya balabala, parce que oyo ekotalama monde entier, musique congolaise ebebi. Eza ya kobeba. Musique ya Congo? Musique ya Congo eza kobeba. Kasi Fally aza, Shusha alobi musique ebebi. Musique eza kobeba. Kasi Ferre aza. Musique eza kobeba, musique eza kobeba. Aza. Libelanga, nayebi soki musique eza kobeba. Sikoyo tunanga, musique eza kobeba ndenge nini? Bato babala bayoko, Shusha loba. Musique eza kobeba mpo lelo mutu nyonso akomi mutu ya oyo, mutu ya oyo, mutu ya oyo. Lelo bato bakomaka ngai moto akingani, ngai nalobelaka kingani, ngai moto ya boye. Sisi na kala ezali, bazalaki mpe bakombo wana ezalaki, bakombo wana mpe ezalaki. Mais ozomona ke soki maestro Fabregas aobeta, aza na concert, ezala warrior, ezala gaulois, ezala onga spiritas, bango nyonso bayaka, bakofifi baoya concert. Tozolanda nde la bonne musique. Ozolanda, tozosoutenir bana ya mboka parce que c'est le Congo. Bango nyonso baza bacongolais. Koma bana ya tata moko, mama moko, pays moko, ekolo moko, makambo nyonso moko. Lelo ekoma na baséparation. Place David azanga, Shusha na oya te, me ndeko na nga toa monoko moko, aoya te, il faut souffrir. Aoya te, bato na nga bokende te, ye il faut boye, ndeko na yo. Fasala mpiaka. Il faut asala mpiaka. Totala ye te, todésabonner na page na ye. Mpasi ya motu, bato bakoma kosepela na yango. Mabe ya bato, moto akoma kosepela na yango. Oyebi, eza na nzembo moko Ibrator ayembaka kala, nzembo yango nayeba titre nango te. Mutu akangami na courant, ole bozwa bolongola ye, me bino bozwi, bofilmer yango, botie mpona bavie wana. TikTok eza te, TikTok mpe eyo obebisa makambo ebele wana. TikTok eza te, mais Ibrator asalobelaka nzembo wana: nakwei, batuti nga na motuka, na place bomema nga na hôpital, mais bino boye wana, bopelisi batelefone, bofilmer mpo bato batala yo. Omoni place motema bato ekoma? Congolais mingi eza bacongolais. Congolais kaka mabe eza nango partout, mais ya bacongolais, dommage. Yango place nalobi ke musique eza ndenge ezalaki te. Baoyemba, tobina na biso, mais musique ndenge ezalaki eza lisusu bongo te. Est ce que na kala bajournaliste ba to baporte parole bazalaki kofinga baesali te? Mais lelo oyo musicien akoma ondima ata moto atangi se ya mama moto kaka mpo alobelaka ye, accepte na yango. Soki ngai naboyi na koleka na koloba mpenza, nalingi na nga te. David Owembo, omoni babiloko oloba, naboyi na nkombo na nga, naboyi. Mais soki omoni tu gardes dans le silence, se kosepelaka nango. Donc bamusicien nde bazalaka bongo, nde bayokaka bacommunicateur na bango to bacommunicatrice na bango, nde bafingelaka bango bato. Si. Musicien bazofingele musicien, bazoloba na musicien wana ya mama na ye. Donc bamusicien wana basepelaka na bango. Basepelaka nango. Mpe lelo oyo mpo mitalama, il faut ka bétise. Yo oyebi yango te. David, tia makambo ya Nzambe kaka na ta na TikTok, banda koprêche parole ya Nzambe. Omoyeka ndenge oza boye na masolo ya babala. Lelo olobi bon, lelo na kopesa verset biblique moko na oloba, okotula ba 4 vues, ba 5 vues. Oma mpe bato baozapa yango, pas de commentaire. Mais zwa kaka boye bétise moko boye, lelo mpenza na ye mpo nalobela buzoba, ndenge ozwela yango bapene na buzoba, okozwela yango bapene yango. Lelo baattaché de presse, baporte parole, baanalyste ya bamusicien moko bakomi mpo ngai batiangaka, ifo nafingelaka ye. Baoya te ke ifo nalobelaka, naza attaché de presse, nalobelaka dans le silence. Mais moto omonake aye afingi, tu peux imaginer moto moko afinga ndeti Ferre Gola, zoba ta baFerre, zoba zoba ya Ferre Gola, to zoba ya Fally Ipupa, to zoba ya Rwata. Tu peux imaginer ka mpona okumisa yo, nafingi yo babiloko bongo, père de famille, responsable moko boye, ana charge moko boye, avoyageaka, abetaka bamusike, abeta baconcert. Ngai eloko pamba moko mosu na ata na eloko te. Famille na nga, motu moko akokana ne na David te. Mais ka mpo nasepelisaka public, nasepelisa bafani, bainternaute ya babuzoba, naye nanga kaka ofinga, babeteli nga mpe bainsensé mpe kuna. Osali bien ndenge ofingi ye, kitoko, okendaka bo yango, tolingaka yo, yo mpenza mafinga pro max. Po génération baFerre, génération baFally, ya baspiritas, baWera, bapesa bango chance. Est ce que bana bakoya na nsima, bana ya Fally, ndeti lelo Ambasi azobunda, est ce que Fally apesi Ambasi chance? Hein? Fally Ipupa, est ce apesi Ambasi le bourgeois sans chance? Allez. Yango na otuna te, po bango tomoni biso, biso moko tomona ndenge Koffi apesa Fally chance. Tomona ke oyo mpo baKoffi baa na bamisu, bamona déjà oyo eza papa. Soki aboti bana na ye, ayeba na bana na aboti oyo moto asunganga mingi, ye ye mpenza ye. Baparent bayebaka yango, mais akoloba te mpo bino nyonso boa bana ndenge moko. Pa Koffi, mais pa Koffi mpe abandaki kolekana parce que akomprenaki ke Fally nde motu mpenza, yeyo yeyo mpenza yeyo. Tomona bekatiaka, tomona baFally ba presque album nyonso aza na bavocal ya ye. Tomona chance wana. Est ce que Fally chance wana apesango Ambasi to akopesa bamosusu? Vision Shusha, komona musique ya Congo ndenge ezokende, Fally, Koffi asala par tous les moyens ate, donc asala biso tondima Fally. C'est ça. Ateka image ya Fally, akomisa Fally mutu moko ya monene. Si si si. Tokepa Wera, tozomonaka Wera asala baeffort moko boye mpo apesa Ferre image moko boye comme leader. Tant Ferre alongwe, atomboli lisusu Héritier. Bamusicien mosusu sikoyo olobi, donc mpo na Shusha, Fally na Ferre bakokoka kobimisa kibango te na ndenge bapatron na bango ya kala babimisa. Bakadi je makasi. Fally na Ferre. Fally na Ferre, yebisanga lelo so Fally aza te, Ferre aleki. Fally aza te, banani tosolola? Tosolola pembe, banani lelo soki Fally na miniti oyo guerre eza? Otali Fally, otali Ferre Gola. Wera asimbaki Ferre makasi, Koffi asimbi Fally na loboko, atomboli, apesi ye makambo. Lelo omoni, lelo oyo baza basome bongo. Baoyo bakoya nsima, baoyo bakoya, bana ya Fally, bana ya Ferre, Ferre asimbi nani? Musicien nini oyo Ferre ye asimbi na loboko oyo eza ke lelo nga Ferre soki naza te bakoyeba nga na bana na nga. Lelo oyo Fally musicien nini tala Ambassi kutu alongwe batu nionso to eh, yebisa nga Ambassi batu na place bapesa Ambassi chance mingi baseki eza kaka so Ambassi abwaki mwa eloko ne bazwi vocal moko oyo asalaki na emission mwa Tony Koko ekosala ngai kaka eloko wana ekoma reference Ambassi. Sikoyo ozoyebisa ngai miziki ya Congo ezokende liboso, ezokende liboso te yaya. Ba Papa Wemba babangaka bato te. Papa Wemba azalaki bekolo nyonso ozozwa. Oza mutetelo, oza moto ya Bandundu, oza nani, yaka yemba. Tia nzembo na yo, ye moko omona ye Papa Wemba ayembi nzembo ya musicien. Koma babangaka te ba Kester. Babangaka te. Mais lelo ekoma po musicien apesa mwana ne chance. Kaba oyo ozotanga. Meme ata Heritier Watanabe. Lelo so Wata aza te, akobimisa nani na sima? Wata lelo soki aza te, nani akotombola loboko alobi na minute oyo tokoma otala Heritier Wata par musicien oyo. Lelo soki Wata aza te, moto akolongola biso posa ya Wata te, ekezala musicien nani? Nani na orchestre ya latine? Tozobina na biso, baoyemba na bango, baoyemba tozosepela. Mais culture, biso toza ba Congolais. Culture africaine ekochange te, bato ya mbonda baza wana baobeta mbonda, oyebaka oyo mbonda batetela. Soki ovandi mbonda moko oyoka ya basakata moyene ebeta oyo moyene. Soki oyoki mbonda moko oyebaka mbonda ezobeta wana oyo eza mbonda ya bateke, oyo ya baluba, oyo ya banani. Eza lisusu te ya. Faut bazongisa biso. Bazongisa biso, musique ezonga ndenge ezalaki. Concert omonaka Fally ye moko akoyemba 40 chansons ye moko. Eh mabe. Tala kaka liboso ba Wera basala ngo, Wera sa yemba nyonso ye moko. Ezali kaka tetano tani nga fule oyo ajeje ajani oyo nani oyo mwana suka na bino Héritier Wata ozomona na lokumu na esengo. Fally basala yango. Ah? Fally na Ferre basala yango. Wapi? Asala yango te? Eh. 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 Tala nga nalinga papa Hervé mingi. Yango omonaka Shusha Lumière aza mpona bato tu. Nga napesa position te. Nga napesa position te. Nga na muta mutu te. Pourquoi ba ingénieur bravo ba bomba ba ba image bo bobungisaka ba image ebele na boxi de la République place aza Nzambe abatela ye. Naza na ba image ndenge na yambaka ba musicien ya Fally na ndako na nga, ba musicien Fally Ipupa. Ba musicien bana na télé kunyanga, ba musicien na biya ba musicien. Parce que mo bazaka na zangu concert mo ba beta bazaka zangu. Tokenda ti zangu na ba déchic ngolo tozwa ba musicien ba vandi pa kungwa Sébastien na yamba bango wana wana pa maître Turbo. Ba musicien to filma pe na yebaka te ba série wana kala au moins na satellite royal ba chaîne ebele ebele kiliki. Place ba tianga image ti leo na senga yango comme eza comme preuve. Na ndako na nga na yambi ba musicien. Na ndako ya Shusha. Ezalaki te pona nini? O te po te nazalaka warrior te. Mais nalingaki Fally pe nalingaka Fally Ipupa. Aza mwana mboka. Oyo esali ya bendela Congo. Soki oyembi bien tokobetela maboko. Soki oyembi mabe tokoya tokosala analyse oyembi mabe. Soki ozosala mabe tokoya. Mais lelo eza bongo te. Lelo mabe bato bakoma pakola mafuta il faut engenga kaka. Tokoka kolobela mutu vérité lisusu te. Surtout so nayebi ke David apesa nga ya kolia. Ata namoni David na mabe. Na mwa so nalobeli David mwa 100 fois na ozwa suki. Sur sa lumière, musique ezongi na poto, musique ezongi na poto, tozomona kala mingi te awa Werrason. Akolivre concert na ye na Grande Arena. Omoni yango ndenge nini? Salle moko ya ba plus de 7000 places boye biloko ya bongo. Omoni yango ndenge nini? Ozosentir yango ndenge nini? Non, Werrason aza déjà le formateur ba Werra ba beta beta. Donc bango baza lokwa bato basi bakutana nyoka somo nyoka te ezalaka kaka mais asa comprendre déjà na boma ba nyoka ebele donc moi ba somo ezala mais azobanga te parce que ba Werrason bakomi na ba âge à retraite hein. Hein? Bakomi deja na ba age ya retraite. Oui, oh. Yaya, bawera basali mingi. Eza na eloko moko te oyo okosala su na vie ya Werrason oyo ekoningisa su Wera. Bawera so bazosalaka mpo bafani baa na mposa. Papa, toyoka kala, toza na mposa toyoko lisusu. Ah. Oh. Vérité, Wera sala asali mingi, abimisi. Wera aza na bana, aza na bakoko, akomi na bakokolo. Moto asa komi fatigue. Biso toza na Werrason aza soki bana bazobeta, babengaka papa na bango some mo. Ndeti concert ya Wera oyo eza concert bana nde Wera akosa publicité bana na ye, bana mobali kotombola concert. Eza mpe concert moko na osenga bana nyonso ya Wenge Maison Mère, bande ezalaka ti lelo, bango nyonso baya na concert wana, bazala na podium wana. Wana eloko mosusu asengi? Eloko nasengi kaka. Parce ozomona ndenge billet ezotekama, ozosentir yango mpenza ke Wera osala makambo ya bien le 15 oyo? Wera aza na bana, aza na bakoko, yango na oloba esalama. Mais na ndenge musique ekomi, liboso ezalaki ezanga na Kofifili na oke concert ya Wera, ozoyoka te nde na oloba. Lelo eza bongo te, lelo eza bongo te. So Fally alobi bawario nyonso focus, baoke te. So Fally alobi bawario nyonso focus, moto oke te, bapesa mokongo. Fally alobi na bawario na ye focus. Ferre Gola alobi mobondo tofina. Mobondo. Baya na bango te. Baya te, kasi yango nalobi te. Ah, musique etengami. Musique ebebi, etengami. Koffi Olomide na hippodrome, omoni yango ndenge nini? Nayebi ke Koffi ye aza monument, hein? Ye aza monument. Nalingaka Koffi makasi. Omoni nga, so mpenza ezake kopesa position ndenge ezala, bato bapesa position na ngai, nazala nanga Koffi fil. Nalingaka Koffi mpo kozala bana Antoine ti lelo. Oyebi banzembo ya Koffi, nazala so naa na baproblème, yango moto ezongisa ngai, surtout ntango aye lisusu kolinga Cindy, surtout ntango akomi lisusu na Cindy Mamasi. Oh. Ndimelanga ke concert ya hippodrome wana, ata nde bato baoloba eza carnaval, eza boye, eza boye, eza boye, wana eza kaka bato ifo baloba. Quand on parle de hippodrome, eza espace moko boye oyo bacheval, ezalaka concours ya bacheval, babalukaka, batambolaka. Maintenant, lokola Koffi Olomide akobeta na espace wana, yango omonaki batiaki barbecue. Papa yaka na bana, sala makambo nyonso, eza sous forme ya carnaval, baje kozala makambo ebele. Mais na butu concert eza kaka ya Koffi. So botali affiche même, bobetaka bato ya mayele, mpo bato oyo baotala biso ya mayele, bokɔta na internet, bobeta, so bomona Koffi aza na bato mosusu. Non, bato oyo bazosomba babillet, bokomona na pokwa concert eza ya Koffi, bajeux olympique, bamakambo nyonso wana esalama na moi. Mais balobi Koffi Olomide ya na nzembo ya succès te po abetela hippodrome. Nzembo nini na succès bokobenga? Yaya, yo so osala feti sanke nzembo ya Koffi ebeta. Toza banzembo moko ya ndenge yango toloba. Est ce que bamusicien na biso ya lelo bakobeta banzembo wana? Bakobeta banzembo eza ke après 10 ans banzembo wana ebetaka, après 20 ans. Obo banzembo a Fally na Ferre, après 20 ans ebeta te. Natuni te, nabi yango naoloba, bamusicien na biso oyo baobetela biso lelo banzembo mosusu eza kaka soki babeni, babete, babini, biso tobini, tobini, après 6 mois elimwe. Mingi eza après 6 mois elengi nango esili. Mais ya Koffi, so batielo bambino, so batie choc, yaya, eza banzembo mosusu ndeti ba Obenit. Yebisanga, ba Obenit, oyebi nzembo ya Pepe Kale, banzembo ya Pepe Kale, soki otie kaka nzembo ya Pepe Kale, bana feti, bato ifo batembe likambo na yo. Nayebaka te nabangaka eloko nini mpo te nayebisa yo okomisanga. Soki oye koto nzembo ya Obenit, soki oye pa Madilu, banzembo ya Madilu, biyanga nalingi yo boni okomi kopesanga, bakufa e. Mais tala banzembo na bango ti lelo, tala banzembo na bango ti lelo, tala banzembo na bango ti lelo. Ebongo Koffi oyo, moto aza na baalbum likolo ya baalbum, banzembo mosusu akóma ye moko, ifo akoma, akomi mpo abosana te ya ye moko. Kofa koloba mpe bona obetela bino kaka Antoine na eh. hippodrome, na obetela bino Antoine. Ale mama si ake na biso place mosusu. Mama si na hippodrome. Mama mama si bakotia yo otie Celine Dion. Otie mama si otie Celine Dion. Toza na ba produit na Congo. Na likolo mutu ngai kingani ngai kingani tokoma ko perdre ba valeur ya bato. Miziki likolo ngai nakumisaka kingani yango moyen toyeba valeur ya Cindy te, moyen toyeba valeur ya Koffi te, toyeba valeur ya oyo te, toyeba valeur ya JB te, toyeba valeur ya bato te po tokoma bato ya bato ya kingani. Tokoma ba warrior, tokoma ba ba gaulois, ba gaulois, ba spiritas, ba ba nani soki ba nani. Tous lumière tofandi boye tomoni depuis bakangi ye mpona abandaki kofingana na moto e Deplick alobi mwa makambo mabe. Nalandaki audio wana. Omoni yango ndenge nini etake? Nayokaki yango, nasepela ete ya liboso nasepela ete baDeplick baa na batana te mpe kilelo nde toloba boye, bato bakomaka so baosolola, il faut baenregistre. Lelo kosolola ezalaka lisusu nde tozalaka kala te. Nayebi oki te nde na bino ebandeli mabe ekoma mingi, mabe ekomi mingi, bato bakomaka kosolola baenregistre. Parent Deplick aza parent, aza éducateur, baza koéduquer biso na banzembo na bango. Bakoma bavisage moko public ye te. Ata kanda yango emati Deplick ndenge nini, mpo nalinga pomba mingi tosolola na ye, ata kanda yango ndenge nini, nazalaki dessus. Soki bazwi kaka bavoice wana balakisi bana na ye, soki bazwi kaka bavoice wana famille na ye, ntango eyoka bainsalite Nde Deplick aofinga. Oyo parent responsable comme Deplick moto aofinga yango to ndenge baa na concert moko ye na Fabregas boye, concert wana baobeta, batie baaffiche oyo balati bacouronne wana, ale bamonaka en pleine concert bato bazwi kaka vocal wana nda batiango, bazwi son wana bakangi batieli ye, babi comme tosepelisa Deplick lelo boye pour bazwi kaka voice wana. Est ce que Deplick babeta concert wana kitoko to bato baa na kati ya salle baosepela na ye? Motu soki akomi koteka deja image, bayebi deja ke ndenge oza wana, Deplick aza musicien na biso, bato bakoma kosepela no. Il faut toevitaka tokóma na balangage moko, il faut kokima ata kanda yango eye. Kanda eza mopaya, nayebi ke ezalaki kanda, masolo basolola mpe komise na kanda wana toyebi te, mais fallait pas. Susu oza bien? Naza très bien. Boyokanaka te na couche de poulet pwani? Na de poulet wana mpangi te. Oza mama na rancune nyonso, boyokanaka te pwani? Bowelaka nini? Bozalaka bambanda yo na couche de poulet? Okenda bozalaka bambanda na couche de poulet? Jamais. Hein? Toweli nani? Mobali nini yango olinganga? Mobali nini yango olinganga alinga su cuisse de poulet? Soki mobali alingi, akolinga cuisse de poulet te? So mpe mobali aza ya cuisse de poulet, shusha mpo oya te wana mwana mama. Te, kokosa te. Te, wana mwana mama, émission moko asalaki wana. Bolinganaka te? Non, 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 non. Yo na couche de poulet. Olanda kofinga wana te. Cuisse de poulet, mwana mama, oyebi kokɔta ndako oyo okɔti ye, mboka eza kolala susa lumière te. E oyebi nde tobetaka baconcert wana, obetisi kote, osali boye, esalaka biso yaya bana na ndako e banenaka mbongo so ekoti e mabiambo ezalaka e mboka eza olala omo nde eza boye na otake yo, ça va atake nganga mpe kote na otake yo, mais bato bacomprendre te, abi te natake yo nga biloko anga mpe naa na ndako na bazemi take ngai yo so omonaki afingai nga bavie privée oyo ngai na ye toyebani mpo nga na kwisi towuti Kongo te, balabala moko, mboka moko. Yo na couche de poulet? Oui, azalaka mwasi ya Joel Kimwaki. Cuisse de poulet soki kobala masa abalaka kala. Joel Kimwaki ndeko na nga to eyebana, eyebana nango, azalaka mwasi oyo mpenza Joel azwi jeep na ye apesi papa bacuisse jeep wana, mbongo kaka ya jeep apamba bakobala cuisse makambo to esili, mais apesa mpona cuisse. Cuisse wana azali na mwana moke, succès ebele, makambo. Ebele succès te, ozonyonga na cuisse de poulet. Basérie wana cuisse ku ntongo oyanga na osepela ee te ya boye nde wanga na pembe na Joel Kimwaki, po Kimwaki egala Shusha numéro Joel Kimwaki, Kimwaki mpenza egala Shusha lumière mpona kotie mpo bavie de loin natambusi Joel Shusha. Bato bayebaki so Joel akomi na ntongo auti kobeta Shusha, motu nyonso aye yebaka na place ya bajoueur nyonso, bachancel Mbemba, ademi die. Nga na banda na bajoueur kala. Na mwasi naboti na joueur, mwana liboso naboti na joueur. Donc kwisi aza ndeko oyo tosalaki wana, eza base. Nateki kutu secret mpo ye moto aleki na émission, abimisi secret, po soki mabe eza na kofinga ya mabe mpo bakanda. Omona lelo na internet, TikTok te, baninga Karine Mokonzi lelo bazofinga Karine bavie privée. Après yo obengi mwana mama, mwana mama so bwana baguerre, ata bapesa ye nga mbongo na fingo na okende oka likolo likolo tufi na osuka wana. Mais so nakomi okota na bavie privée na asu ya yo te, moteke nga na kwisi lepoye tofingana na biso ya likolo likolo. Na ndenge ya balabala, tosala par tous les moyens, toloba na biso te, mais balabala nde motu balingaka. Balabala eloba kaka. Nga mpe nazalaka na balabala bo nazwaka mbongo. Ozalaka na balabala, oyoka na Angola bayebi yo, oza yo kobota te na Angola, bayebi yo kobota te. Nabota te po ani mwana wana bamonaka oyo ate ya liloba Nzambe, mwana Shusha Lumière oyo azoprêche parole ya Dieu. Balabala eyebi ozalaka na mwana ya mibale nde sikoyo. Pourquoi Shusha kobota te? Po nini? Fungolelanga po Shusha aza ndumba, aza bamibali ebele. Soki apesi position, bamibali mosusu baboya. Nyonso wana, Lwanda eyebi yo oza ndumba, Lwanda eyebi yo oza bula, Lwanda eyebi yo oza lesbien, Lwanda eyebi yo obimaka na basi ya mabala bato, Lwanda eyebi yo nyonso wana. Shusha, yo Shusha. Wana kaka ngai oyebi ke succès un moko ya bien. Boboti. Mais succès eza bien, succès mpenza eza bien. Na comprenant ntina nini bafingaka baFally, ntina nini bafingaka baFerre, ntina nini bafingaka bawata. Soki oza na eloko te, baoya pano te. Oyeba biloko mosusu nga nayokaka, nga si navanda na U Arena, baotonga nga. Batonga, baloba nini? Nde ye moko oyokaka, baloba nini mpo na yo? Baotonga mpenza Shusha Lumière, Shusha Lumière moko boye. Balobi nini? Nyonso eza TV, oloba te. Shusha Lumière moko sikoyo, bato yango mpe baotonga ngai, baleki ngai yaya, baleki ngai. Naza ta na mopepe kopusana ata ya moke te. Ya liboso, Shusha Lumière na mboko sans polémique, sans problème. Pourquoi nazalaka na problème te na bato? Nazalaka na camarade te. Shusha Lumière aza ya, naza moto ya milieu, mais nazalaka ya milieu te. Naza na milieu, mais nazala na milieu te. Pourquoi nazala na milieu? Naza na milieu, na milieu te. Soki okei na baboîte nyonso ya Angola, oyoka Shusha ayaka te. Nasalaka ye mosusu 2 ans, nakoti bar te, nakoti boîte te. Nazalaka ya milieu te, mais nasalaka na milieu na plaka esi na ya oh, makambo ya kolia kitoko eza na koya na ngai na yo vanda na lie, mais nayaka te. Kotambola na ngai ezalaka mpasi, ngai nalula pongi. Mpe ya mibale, Shusha Lumière lesbienne, eloko wana elobamaka makasi, balobango kutu même na makasi. Kasi wana oloba no te. Lele so ngai nazalaka na projet obota, naa na projet obala. Oyebi ngai, ifo nabala, ifo nayokisa esengo mama na nga asala mpo na ngai, nayesa Nzambe ifo nabala. Yo Shusha lesbienne? Ifo nabala. Na basi ya bato? Nayebi basi yango te. Shusha, yo lobi. Naza na télévision, omoni ngai na Shusha naa na TV, bakomante kaka na se. Moto Shusha ya vers ye, alobi na ye: "Nasepelaka na yo." Mpo bafi bamilie aye, Shusha aloba na ye, akomela ye to asolola na ye oyo mpe bino boyebi koma. Soki oklandi bango, baoyaka kabi kadima prise asuka kaka mwana bato boke te place. Double poche. Pourquoi? Nini? Po Shusha azala na ye de près, po Shusha asala salon awa, maison awa. Yaya, vie privée ya kadi na yango ekokani te. Vie ya kadi na okota yango te. Mais soki naotambola na moyibi, nakoma moyibi. So naotambola na ndumba, na okoma ndumba. So naotambola, baza mpe bato, ifo nazala na bango. Bato balabala. Yango omona mpe nabetisa bale balesbienne na bapédé. Nga Shusha nabetisa bango bale. Obi? Ingénieur Bravo afilma yango. Obeta match bapédé na balesbienne, bapesanga makambo na carrière ya vie nanga na Angola. Oyo ozalaka nani na kati? Naza mutu te, baza bato, baza bato. Nakojuge te. La Bible nous dit: "Ne juge point." Merci. Soki omoni moto aoloba, seke ye ngaa na posa na nga mpo na gu. Obi? Susa yo mona bafille ya lelo balata bacaleçon pembe na basoutien pembe, ezalaka balata sous terre. Okozala na mwasi un mois, omoni na soutien pembe te, caleçon pembe te. Mais soki oso oye pa Shusha Lumière, nazalaka na yango, nayeba caleçon ya bapaya baza na basoutien bapaya baza. Donc ntongo olala pa Lumière, yeba na ntongo nango moto abima makambo oyo. Nani topesa mbote? Journaliste na biso nani oyo aza na États-Unis? Nani oyo aza na États-Unis? Junior Timba. Tovanda na Junior Timba na butu moko, heure ekoki wana, yango eye te, lase tokolala palaka amona yango na ntongo abi Lumière, ozalaka no mpenza mama ndako ese tokolingana na biso te, tokoba biso masika mobali te, tomona ko na mosika akomprena mpenza e caleçon mibali yango baboxa senge ya pembe, sesui na ye ya mopaya te, ya ye ya bapaya. Bakolinga balabala. Balabala, espoir ngo bayensika azomona makambo te. Pamela Mayala, Pamela Mayala, la femme à la mallette. Kemadria ya mwana na ngai, ya bebe na nga, aza la seule so nasali bétise abenganga. Aza mpe la seule so na publie mwana na nga, aloba bomba mwana. Eza yango na oloba, eza na bato mosusu amoni, ata amoni bétise, aokoka oloba te, mais ye aza la seule so atelemela nga na mabe. Aza la seule amoni polémique moko na ofinga, nalobi yo te, longwa kote wana, longwa na sali te, nayebi te so oyo miyebaka. Réponse wana, bato oyo baquestion bato batuna nga: Shusha, est-ce omiyebaka? Est-ce que Shusha omiyebaka? Nayebaka te. Question wana batuna nga pourquoi? Yango omonaka nga place ya babétise nazalaka te, David. Nga mpenza na chroniqueuse, eza ke concert, eza ke mission, nasombi elamba na ye émission. David, napesi o valeur. Vraiment. Natie solo ya kitoko neti bajournaliste biso bazalaki na luxueuse. Soki aye émission, ozosentir émission aye mama nko. Oyebi kolata na ye ntina poto, azodégage. Mama nko, la luxueuse mama nko, pembeni na nga mama nko ozozanga. Naomi Midon azali. Olata kitoko. Toza na bajournaliste ezalaki soko baoye. Obi. Obi. Cynthia azali, ando alata bien. Nani? Cynthia ando alata bien. Cynthia nde alingaka nini? Batalon. Nani susu? Cynthia otangi, Naomi Midon, mama. Cynthia, yo mpe, yo bavideo nini ezoyebele epa na nga boye ndeni? Bavideo ya nini? Ya mutakosi. Keba na yo, ala bamutakosi no wana, ozosala yango bon poine. Mabele wana ifo bote, emelisa bana, etelemi kaka boye, moto akitiongo aza te. Obi. Mabele ya Cynthia ya kotelema moko. Ingénieur, bravo. Sikoyo mpena tosuki, tosuki. Shusha Lumière, bato balandi yo na balabala, liloba nini okoloba na bato to ya balabala? Bato balandi nga na balabala, liloba na koloba: nalingaka bino mingi. Balabala yango nde epesaka makambo. Babi luka nde okozwa. Bato nyonso babimaka na balabala, bake koluka, Nzambe apesa bango 2025 ya malamu, ekokisama na bato nyonso bakolanda émission oyo, akokisa baposa na bango. Bajeune garçon, komona mpenza moto mosusu namonaki makolo eza te, maboko eza te, ake koluka. Donc Nzambe ya lola asala mpona balabala. Nzambe mpe asunga émission oyo ekende liboso. Soki baabonné baza mokie, ndenge olingi effectif ya baabonné mpona émission oyo, Nzambe akokisa yango malembe malembe. Kisi te, tiaka Nzambe liboso. Donc merci encore de plus na Plata Nzanza, ndenge andimi koyamba ngai awa na kati ya ndako mpona lie kitoko avant na badémission. Donc merci beaucoup, Plaka ya banda de makambo. Merci également et pourquoi pas à bana Wenge, hein, bana Wenge. Bana Wenge. Côté wana nga na bango sans problème. Gautier Tubala Pulga, babi ye nde mokonzi. Et pourquoi pas couronne mpenza ezala pa Gautier Tuba wana, yanga motema, touta na bango kala. Jr Sa Majesté. Général. Général, bambote ebele. Wana ndeko na so amoni nga, abengaka bébé, ye alingi kobenga ba bébé. Général. Général Jr Sa Majesté, pourquoi pas Dola Putu. Dola Putu, Saragondo. Bambote ebele. Staragondo, ozalaka ndenge ozalaka na bacomportement wana. À travers bino, bajeune ebele bazwi bavie ka nde tomona kaka neti neti me bopesi ebele bavie. Merci aussi à Paulo dos Santos, le guerrier. Ye apesi ya Voando ya mboka, apesi mpe bato vie, bato ebele mpenza. Kaka ya te moko. Nzambe mpenza asunga ye. Ye mpenza aza canal, omoi place balobaka pont, canal mpenza ya bénédiction ya bato eza Voando mboka, Paulo dos Santos. Paulo dos Santos le guerrier, napesi ye bambote ebele. Nazalaki na problème moko boye, bandaki kotungisa ngai, babengaki nga mbangu, esengaki nga 1000 $ en espèce, espace ya 3 jours. Kosolola bien, kozala bien na bato, ata bakokisi 1000 $ te, ma omonaka eza na bato bavandi, nasengi babi te. Shusha Lumière, yo osengaka te. Soki osengi, seke likambo yango eza mpenza sérieux, mpo eza mpenza sérieux. Mais Nzambe apambola papa na nga Kilo ya Ngando na a Italia. Merci vraiment na code opesa ye nga Kilo ya Ngando, merci mingi. Wana papa Kilo ya Ngando moto apesaki? Apesaki mwa ndambo na ye. Nasengaki, nasengaki baoyo ya ngai parmi bato nazala na bango, mais eza na bato ezaki osengi, akamwe. Shusha asenga, seka aza nango te. Donc merci na papa Mazina, papa Mazina Sébastien, papa ya Riska. Merci na biso. Patron papa Mazina oyoka soutenir ngai na baproblème nazalaki nango. Riska. Riska. Donc abima nyonso eza bien. Mikolo azalaki na mpe en attente. Nasengi merci na Flora da Silva, Flora da Silva, mama lopangu, merci mpe asoutenaki ngai. Mama na nga oyo atindeli nga mpenza bapièces oyo bomoni, andimi asomba eloko ya cher mpo apesa nga, azalaka na Londres. Napesi ye bambote mingi mi ya mai. Mama Odette Kalunga, mama Odette, merci kosombela nga basani ya Versace, kosombela nga babiloko ya cher boye. Tokutana nao kaka ya koleka, okóma mpe lelo okaniseli mwana na nga alati nde bana baninga baolata bilamba poto. Nzambe amono. Merci mama Odette, bolamu ekopola te likolo no likolo ya bana na yo ya kokanisa badépenses osalaka mpo na nga. Tokutana no kaka te, moya koloba ebele eza te. Nzambe apambolo na Londres, mama Odette, mpe libota no, bana na yo. Je dis et grand merci na mama abota Shusha Lumière, mama na nga auti kobela, mais Nzambe lokola. Donc merci na ye esika azali. Baleki na nga nyonso na Suisse, napesi bango bambote ebele. Leki oyo natikela libele na ndenge ya États-Unis, Ige Singi, napesi yo mpe bagros bisous. Donc naozelaka batelefone wana olobi na yaya na yo. Donc babi mikolo ifo nazala na iPhone moko to iPhone moko to mpona TikTok. Abi mboka naza yango mboka ba iPhone. Donc merci, merci mpe na oyo Nzambe azosala mpona mwana na nga. Donc Manase akomi kobeta na équipe moko kala te, na relance bino, bazwi ye na équipe moko boye. Lobi bomona mwana Shusha akomi lamine lamine. Donc Nzambe, classe na bale, donc biloko misato oyo azosala na vie yango wana. Nakolemba te koba merci na bato nyonso balingaka nga, basoutenaki nga de près, de loin, na bandeli su na baprière, parce que prière nde esimbi vie na nga. Bato ebele baloba Shusha Lumière bakisi, Shusha Lumière boye. Oui, je suis mosakata, biso mpenza kisi eza na famille, mais bayebisa nga Nzambe faye balakisa nga simba boye, mais baba na nga kaka Nzambe. Pablo Kini, bambote na yo na niveau ya Belgique. Pablo Kini, napesi yo bambote. Jenny Maeta, so botikeli nga, napesi mpe bato bazalaka na nga, Baby Star, Mr Biavanga, napesi mbote na papa Mams Julisma, napesi na boss Ipo Bwalu mpe asungaki nga parmi bato basoutenir nga. Ipo Bwalu mpenza asengaki ngai napesa code na vie na nga Eric Kalume. Merci mpe na mbongo bopesi, malgré nazwi yango te, mais nayebi ke bazwa yango loo na 16 heures mpo nazwaka solution mpona makambo oyo naza nango. Eza facile te, David. Na espace ya 2 jours baisi opesa 1000 $, esenga mpena 1000, donc 1000 $ na crise oyo, mais bato babanda kopesa 50, 100, 50, 100, tout fait nombre. Donc Nzambe ifo kaka azala na ngambo na bango. JC Busisi l'imbattable, merci. Leader à cinquième génération. Leader à cinquième génération, Shusha Lumière Bosisi, ye mpenza atikaka ngai te, asoutenaka ngai. Merci na yo esika ezwami yo. Sage Majiski, joyeux anniversaire. Joyeux à anniversaire toi. À toi. Sage Majiski. Cliff, joyeux anniversaire à toi. Joyeux anniversaire aussi à Jack Balobi, Mokonzi ya Coca-Cola, Maître Soupou. Maître Soupou. Fil de Coca-Cola. Hey, joyeux anniversaire, joyeux anniversaire na yo. Joyeux anniversaire na yo pe bambote na nga na bato nyonso. Espoir Ngoma, Yondika Solo Ebembe, Soza Liberto yanga motema, bambote wana. Président Mutwale, bambote sola bandi, bambote tilobi. Ekoki mpe. Bambote na nga na Yolande Kimi Luyeye depuis Londres. Donc ba gros bisous à toi, mama Yolande. Donc nela image de gros bisous à toi. Ya David Wembe. Wembe. Eh, kotia hydroquinone te, soki tokozwa mokolo na ye basi ya hydroquinone, okeba. Merci beaucoup à toi, champion David, le boss. Champion David, kota masolo ya balabala. Ah, kota mpenza masolo ya balabala ekosala bien. Motema ya Rit da Costa, mama ya Maravilha na Elias wana mpenza mère ya palais. Gladys Bibiana, bolamu eleki ebele. Gladys Bibiana, donc kota masolo ya balabala ekosala bien. Les patrons, touchez-vous. Touchez-vous, touchez-vous. Donc yo mpenza makambo. Soki otie tembe, touchez batindi yo ke mona mboka oyo place Christian abotama. Touchez-vous. Donc bokota masolo ya balabala ekosala bien. Boss le petit, boss le petit, bolamu eleki ebele. Le petit, napesi yo mbote. Ya tambolaka nango na poche. Le petit, le petit. Boss David Shusha Lumière apesi yo mbote. Mama Rite da Costa, donc mwana bango Maravilha na Eliage. Ah, Maravilha, babebe ya biso na Eliage. Mama Shusha Lumière apesi bino. David soza na secret ya visa. Secret visa. Secret ya visa, moto ana yango sikoyo nde. Me ngai na na bacope ebele ebele. Soki bato baoya oluka visa, pesaka biso boye, topesaka bango, bazwa yango. Donc c'est ça. Ah, mpenza bino bato baa mposa bobima mboko, boa bakanda. Boss David aza wana, boya bokenda bino. Ah, jamais ezalaka te. Fonde ya Meli ya Dembo, fonda Meli ya Dembo. Donc kala mingi te, nayebi ke tosala makambo ya bien. Boteni biso rigueur te, toza na balabala, tosoli na Shusha Lumière. Donc soki bosiliki, nabosani, nabwaka. Bwaka. Kamba Lobo, Kamba Lobo, otali Kamba, omoni bama mute bacila mwina. Junior Mandoki, ba gros bisous. Et pourquoi pas Bosser aussi, Lolendo, bambote na yo. David Nkosi, David Nkosi, napesi yo mbote, napesi yo David depuis Paris. Susu apesi yo mbote, omoni ke nalingako mingi aussi de la République. Ma, mes sincères condoléances à toute la famille. Namoni mpenza bamakambo ndenge ezoleka. Shusha Lumière na bino bolingaka mingi, ye wana les jeunes lion Mavemba, bambote na yo. Bose Toko na Paris, top siku yanga motema, bambote, tozalaka na yo. On ensemble avec vous. Ciao, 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 ciao. Ciao, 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 ciao. Ah.